Très chers fidèles internautes de Eurotech TV officielle, la chaîne de référence, bienvenue sur votre émission Actualité politique avec votre intime servante Carmen Aladjo, la diva Kandina Lubara. Merci de la fidélité, merci de la confiance, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Je vais dire bonjour à mon papa Jean Pouy, bonjour à toi. Je vais dire bonjour à Andy Oaza derrière la caméra, pourquoi pas Lévi Kadogo de Paris, joyeux anniversaire à toi. Nzamba Baxelom, Mbébé, les Anaki, Koba, l'autre Zana Yoka, son bébé qui était au salle d'élection pour gouverner, hier, tu as commis un groupe sur la Mona Yoka, tu vois, Zala qui n'est pas salama. Et on a Zongi Sui pas né, ça c'est l'homme à point de vinaigre. Bonjour Yoka. Bonjour maman. Boni ça. Ça va bien, ça va. Boni d'épaisse. Très bien là. L'épaisse c'est ça qui toque. D'épaisse qui toque. Autant surtout Bolando Baïbayo. Oui, en tout cas, bah oui, nous sommes dans Kangai en tout cas. Ndekonangai Nico Business, na minute à Lubumbashi en tout cas. Nazo pesombote ba oyo nyonso bazola ndanga ezala Washington ezala Cape Town, donc partout dans le monde mbote mingi na sepeli na bino mingi. Et puis na minute na son excellence monsieur chef de l'État Félix Sekeli Chilombo sika azali asali voyage nzamba batela et na pesi mbote na Jean-Marc Kabunda Kabunda. Et puis na pesi mbote na minute oyo na bandeko oyo bazali ko sala na commission ya Tshisekedi Mulumba. Ministre Oyo azali koya na idéologie ya Tshisekedi, mais azalaki c'est un ancien combattant. Aye na idéologie à changement. Emmanuel Ilunga aye na frappe moko akuti na ministère Kanyaka ezoko en désordre. Ache ordre tala bato malgré azamu nanga mwana mais muntu aye na ordre. Mapango bato babotola pona samedi lobby bazoka ndokozwa métropole ezonga na maboko ya chef coutumier. Elunga na maboko ya Kimbuta. Mapango ya moki ngai na moni dossier na maboko ministre a signé mapango ya moki ezozongela ye. Voilà état de droit facha lobby. Et puis na minute oyo ba lobby monsieur oyo azalaki vice gouverneur nani président assemblée Roger Singh, hein? Roger Singh Boloko, hein? Vous comprenez que Fachi frappe encore. Et pas na biso soki oyibila na bato oyebi ke omemi ngambo ayibila pesa mituka na minute oyo azoboye kobimisa mituka oh ngai na minute azana makala yango Fachi lobby déboulonnage. Donc babandi olela déjà déboulonnage. Nani wana na makala? Roger Singh Bakangiye déjà. Bakangiye puisque azali azimituka ya l'état. Oh. Batuni mituka ya l'état azali wapi? Président assemblée oyo yauti koleka so mutu travailler ki na époque ya nani ya Kimbuta. Batuni mituka ya l'état ezali wapi? Bapesi mbongo a détourné mbongo 300 millions de dollars. Yoka mbongo ezoki na baposha bato. Tango bayoki bayibise que il y a qu'une explication, armé ko sala que était autorité morale. C'est pourquoi Fachi est pas na autorité morale za la et pas na au mukamate. Hein, au mukamate. Donc na minute bakangiye azana makala akolia vungule. Ala vungule. Donc pour na métropole ya Moyibi. Oui, eza ya Kimbuta te, je te dis samedi. Na mona biso Emmanuel Ilunga et puis na dossier à chef Kingakati. Dossier ngape na commission nazo chef frappe. Nazana dossier à chef Kingakati a lobby ke Kabila tikala ko somba Kingakati te abotolo yango nanko. Abotolo yango nani? Azo yango apesa kaka burkumestre. Apesa burkumestre mbongo mbongo muke. O nyonso ye moko azozo espace ya lobby balobi 17 hectares. 17 hectares nyonso wana Kabila vandela yango ezali ya ye lokola ya droit. Mais bah chef coutumier ayoki pasi ndeko ya chef coutumier il est venu me voir puisque le kola ngana zo travailler qu'on a commission na minito tozana posa que to chama na ordre to soutenir Félix président pour la action na ye simba miyibi nyonso libanda sokona Kingakati Kabila bozoboto le ngoto mais siko soki ezali est Kabila somia pana to retourna dossier ezali c'est moi qui a les dossiers. Ngana na dossier wana na biso ke chef Kingakati avanda wana lobby Kabila tikala ko somba te abotola ngona nko sikonde ya mais sofanda na boko tika fanda po ata botola ki bon il faut quoi somba asomba ngoji de manière officielle soki ali ko somba puisque chef lobby atikala ko mona mbongo te makamundenge zo sala mabazai ko banga bato na boy bakanga chef wana akenda boloko deux fois balinga kutu baboma ye chef coutumier wana oui chef Kingakati mwana biso nazaki na ndeko na ye na ndako na ngai
na butu alobi ke nayoki ke bozali na commission yango na biso ke te biso tozali na frappe Fachi azosokola terrain yango zoka déboulonnage babandi ko lete o balinga babwaka biso déboulonnage mutu nyonso amoyibi yango nyonso oyo yebi ko yibi mbongo ya leta zongisa soko za na tonga leta zongisa liboso exemple ya liboso Roger Ting vice-président ya assemblée ancien président ya assemblée yango bakangi aza na makala ba intouchable ya Kabila ba intouchable donc Fachi frappe encore tozali na masolo tozokoba malgré makambo ya o ba gouverneur tozi ba gouverneur te oui nazo bisa izaboyi omoni biso conséquences nyonso eza population peuple a aidé biso te que tozo majorité na ba députés même nationaux même provinciaux so qui peuple a aidé kabiso mbelelele tozo une équation ite bonne équation qui bonne équation ezate chef de l'état za Maos bon bazami ban tango azole kawa et puis topekisi yoka à partir d'aujourd'hui na biso boy à partir d'aujourd'hui topekisi makambo ya ouais zaka pour la chef coutumier et pour la présidence même suba changote au moins ambulance au moins présidence oh mutu kezole ka ouais té même aux alliés général té mais les vous allez d'accord non on oh non c'est ezaki embrouillement ya Kabila ordre des alaki té na Congo maintenant président a pour na ordre donc na minute oyo état de droit mutu nyonso azongeli na mulongo chacun à sa place Mibe Condé za au-dessus ya batu nyonso donc yango na biso que te frapper mutu oyo ya PPRD o balobaka baza intouchable nani oyo bakangi ancien président ya assemblée provinciale azana makala pour yoka frappe Fachi donc na minute Fachi frappe encore il est allé maintenant na moment où azana katanga oyo bakokuta na infraction que azana massacre azana kata tuerie ya makambo kana katanga directement il sera arrêté sans débat donc Fachi azali président bazolo ba protocolaire mais Kabila zawapi Kabila a eu déjà que on va déboulonner Kabila a lebité président je te dis Kabila a lebi mbala moko na kena ngai Dubaï Omoni, arrête Dubaï. Arrête Dubaï, c'est coupé maintenant, ah bon, tu as évité, hein? Kabila, tu as un problème. Notre souci est que maintenant, tu travailles pour le peuple congolais et l'eau comme Malunga. Ok, il y a une élection de gouverneur. Il y a un sénateur qui est corrompu. Il y a un sénateur qui est place de Kawana. Parce que le FC, ça continue à coloniser. Le FC, ça a 22 places. Il dépasse place, cash place, on a évité point de vue. Omoni. Na ngonga oyo ba député na biso nyonso ba voter tous les 12 députés ba voter mais c'est là que et peut citer que gouverneur nani Laurent Batumuna abima Laurent Batumuna ba voix ye ezaki toujours moké biso to kanisa ki peut-être bande ko ba ko sala que to ba soutenir biso mais bande ko ni yokate ngana zo ya bande ko lorsqu'on parle de ndeko ce n'est pas dire que ba tev c'est pas comme ba angelo wana zo le bango d'une manière il y a réconciliation ouais na moment oyo président Félix Yemoko était à lobby que je félicite d'abord à calmer peuple à lobby peuple congolais besoin la calme je ne vois pas comment que FCC ko voter ba membre ya cash puisque bayebi que cash ezali na force moko ezali na présidence donc bango bazali na alliance na bango balakisi déjà que était bakoyi ko kende de gauche droite était ba voter mutuna bango mais koyi ko empêcher que président a frappé dès lors bango bako kende oyebi mutuna bango Némi a wuti ko sala communiquer oui alobi que bande ko nyonso ya ba gouverneur o ba mini gouverneur balanda idéologie à chef de l'état Hollande déjà donc balanda idéologie à chef de l'état ce qui bango balanda idéologie à président on va dissoudre l'idéologie chef de l'État. On va dissoudre l'idéologie, c'est d'abord le peuple, d'abord. Ok. Le peuple d'abord, il faut social, il faut qu'on s'unisse ville, province, à Kinshasa, toutes les villes, il y a RDC. Et c'est le propre Kotia Moussala en action 100 jours et continuer, mais ça les salama sur tout étendu à RDC. Marie FC ça a dominé aux assiettes. Chef de l'État, dominé, ils ont gouverneur, ils ont banani, ils ont chef de l'État, Zamoko. Montazali na liloba ya koloba kolongola ça. Bazo travailler en collaboration non baza bon surtout bazo travailler. Collaboration nani? Na bango surtout ba gouverneur bon ba gouverneur bon c'est ko président nani? Président Fachi.
monde de la fin zanani après Nzambe zanani na Congo. Après Nzambe za Félix Tshisekedi na Congo. Donc na yebisi que après Nzambe na Congo c'est Félix. Donc makambo ya kokende gauche droite ezate. Po eza kinga katite o zelate o babandi bo banda kolelo na leko bato so bazole le poto kumeni kufiso babomi biso basali. Non. Ezali conséquence ya élection to salaki. Ce qui peuple a edaka biso puisque bango ba monaki kaka tête. Kabila kende ba chakaka Fachi. Mais bayeba kite ke ba sunga biso to za ba député. Bango bazo voter Fachi, ba ko voter ba FCC. Ce qu'on a tout ni batu ya lamuka bino batu information bino bozo mona IDP c'est toujours ba satana boya tiko ko bongisa ka bonde oh asali boy na minito nani lamuka bazana 8 députés les 8 députés à lamuka ba voter nani problème de yango est-ce que bango bazaki na candidat na Kinshasa est-ce que ba voter nani il fallait bo solo ba pesa bino ba non jamais tu solo la tête c'est baza bango ba satana. Oui, la moka vaut mieux balia na serpent que balia na biso. Mais bino bolia na batu misusu na serpent. Bazali motema mabe ya kotuna te. Leur besoin souhait na bango que Félix a la tête te. Puisque bazomo na venir ya politique na bango. Or, ba s'enterrer politiquement. Et loko basali mbemba na mboko puisque biso zela omana ba Amerika bazo kitao ba kotonga mboka santa motombele. Donc on a évité mbemba carrière politique na yo c'est vidé. Donc le col la moke panzani. Parce que la moka na minute moto na moto za président. Mbemba président, Fayulu président, Katumbi président, Ndembi Matungulu président. Na moto na kwena ye chef ya la moka. Mbemba pe ayebise que massa à partir de jour mettre sur Kamba c'était comme président ya la moka te. Marqué baza séparé ba député baza kaini pour apesi bino ba voter. Kala. Ce qui est la député, on a besoin pour ça changement. Il devrait soutenir 8 1 sur 12. Mais le salaire est carré, moi, il y a ma casse. Mais le nani a l'équipe. Mais 8 1 va voter nani. Et puis, na chef coutumier, 4 chefs coutumiers, il va voter Jean-Théoning Gobila. Après, c'est 40 000 $. Oh, yoki, bongo ba pesi kuna, batu oh, mais heureusement, ba député na biso ba comprendre que te, ah, ouais, ce salaire, oh, yoka déjà son. Bandako repanzana. Donc bango ba comprendre bazongi au bon sens et puis ba boyi ko ça le trouble. Ba voter ndeko na biso. Mais je regrette mes frères. Yozo ya na trouble na IDPS. IDPS yango. Ah to wana pa mana sa IDPS. Oui, na zoto na. Pour na gentil ngobila. Pour na yo. Ba sali choix malamu to. Te choix malamu te. Ngana soutenir te. Bon, eza choix na bango. Ya biso ezali to zela musala. Totala action politique, action gouvernementale, qu'est-ce qu'il va afficher comme action? Ce qui a s'aligné n'a derrière l'idée à fachiter. Bisokakas. Ton marché, il sera dehors. Libanda, mon bec, bisonné tous abois, population allait au-dessus, il y a nyonso. Peuple souverain. Faut faire soutenir rien non parce qu'il y a un gouverneur na ministre. Non, soutenir. Au cours de battre que ça mauvais shot basali choix. Basali mauvais choix. Qui paye d'accord te le président faut. Bon, il na yo ki makamba yumbi. Na ki makamba yumbi ke mutu abomisa bato hein. Po yango ne pesingana no moyen soutenir mutu bongo. Tozana pour ça soutenir. Oui, na yo ki makamba yumbi. Abomisa bato belé. Na yo ki bato na yo ki pe ceux qui les louent balancer mandat d'arrêt. Puisque pas Fachi makambo oh zela te kuna ezate. Ce qui est le CPE, c'est qui va gagner Gobila. À l'immédiat. À l'immédiat. À Kodie peut-être tika na mususu ya sika. Donc il y a biso ezate, o zelate. Il y a biso za kabila te ko azo banga. Et pas Fachi oui. Oui, effectivement, il doit partir. Allez-y. Au Mohamed. Ba chena sema salonga la sapat. Akena yi. Donc biso na minute tout nana d'abord Rosen Singh azawapi. Rosen Singh ana makara. Ah, c'est depuis hier. Métropole bazo boto la. Métropole ezolonga na maboko ya Kimbuta zo kosa keteza ya yi. Ekoma maboko wana. Ezo mkoma na maboko ya chef coutumier. Te chef coutumier moko azawana. Chef coutumier mokolo loko azali. Mais nga uti na ministère affaires foncières. Na yebisi na uti ministère wana nazana kati ya commission ya Tshisekedi wa Mulumba. Commission ezali structure te que to créer structure moko en dehors ya IDPST. Eza commission pour appuyer action politique ya Fachi. Na kati ya population bao nyonso bazo botelaka biloko bao bazo salaka boy. Donc ndenge toza wa congolais nyonso yeba ke Fachi yepo na changement
ezala na mikanda na yo koya koloba te poto wana pouvoir obotola mapango nanko yaka na dossier na yo au grand complet puisque pas na biso général azatin mibeko nde eza au dossier général ongai nazali colonel mpona zo lupangu ba ebele mapango nakuti ba dossier na kati ya ministère affaires frontières ba généraux ba zo mapango na biso mokia na mapango na etu on a remis le ministre Emmanuel Ilunga a signé à la Kissinga, voilà les documents. À la Kissinga, il y a des documents que voilà les documents on a signé pour couper ça. Moi qui m'a pas envoyé. Moi qui a yoki na minute, moi qui a débuté. Nana tanga liso comme Félix Lambogo. Allo binga ina konya Félix vanda na yo. Ah umela na yo. Umela. Si ko pona bato babotole mo ki mapa ngo bazui ba limite pona bango non? Oui, solution. Bozana ba preuve ya bato ngo to ba. Nazana oui, identité zali document soki nazana mbena na yeli nazana ba preuve zali. Soki nzamba sungi lobby ya kato kenditi na place ya nani est-ce que bazo sala officiellement oya au moins qu'est-ce qui va se passer oya to kenditi na nani côté ya métropole. Autant qu'est-ce qui va se passer yo moko mona événement ndenge nini bazo sala cérémonie après yango bazo singa siko ba mama ma chère oyo babotole bilanga ngo babotole batekele bilanga nani koko nyangi azo atekela batu mapangu nanko alebi au terrain ya l'état siko bazo zongisa ba kolo bilanga bazo bilanga na bango tala ordre ya politique tala fachi nenga tala fachi nenga ah mama vanda o mona musala donc musala o bino bozo sala biso to tala makama ba gouverneur te eza puisque tozali a fachi za président kimbuta pe azawana kimbuta tikala ko empêcher président teke simba que c'était sala boité le chef de l'état za capable ya ko bimisa mbongo partout et c'est que yemo na minute na yebse bino fachi il travaille maintenant comme chef de l'état comme premier ministre oui je t'informe non il faut yebas pour 100 jours à bimisa ondeni puisque na minute on a tozana gouvernement te président 100 jours à l'immédiat allez programme à 100 jours et c'est lui le garant à comprendre que tes populations maintenant il faut assister non assistance à la personne en danger voilà maintenant le président est arrivé parce que yo boya président au Sambwa donc biso toko sekwe bangwa désolé on va les boulonner déboulonner encore vous comprenez tozali bandeko ya FCC si vous êtes les camps de changement boya to sangana mais ceux qui ozoya même na FCC ceux qui ozomona velo ko ezosayo cela veut dire ozana omoni poto ceux qui za ozoki potate mai l'équipe place wana ko yokela ko mais ceux qui pote ozana pota mai ko leka place wana ko yoke ko swayo donc maloba président lobby ako combattre système ya kala ya ba dictateur ya moyibi ya corruption des système présent ko combattre pourquoi bino les autres ne bino vous avez vite compris que bozaki na ba mafia bozaki na ba complot moko boye maintenant président lobby hors périmètre cellulaire. Ok, yo ka son prend nité la ce message na bato ala muka na tengi bazala bango séparé bo sanga na boko maini na we moko abengi ngai mutu moko ala moko abengi ngai abini alobi o to sangana son bozo sala boye tozo bokomi kosambia biso to boye bino te fachi ye moko président atandi loboko alobi boya mais Fayulu azolo bakete loboko a patin a fingina na fachi mais il faut yo katana na ibite Fayulu akomi kosala politique soki Kabila penza zaki na mboko na ibite Fayulu ulingo yo kana wapi mbele ozo onyo koma na boloko Fayulu n'a pas soutenir bino na idée non a soutenir biso te biso nde to soutenir ya bima député na munyero biso ngai moko na teki ngai na tekela Fayulu munyera na 11e na 10e aya na teka munyere na ina ndeko Bazile na 2011 bango bali na 2010 basala soutien à Etienne Tshisekedi nde lelo Fayulu akomi opposant koleka IDPS akomi ko lobaté IDPS ibinga pouvoir en tout cas c'est regrettable mes frères c'est regrettable il faut que ça ne fait pas débat mususu oyo kuyoza na ndelo mais est-ce que biso ko sala penser débat na Fayulu bande ko ngai to sala penser débat na Fayulu to libité Fayulu to yibie pouvoir Fayulu ngo parti ngo politique ngo eza place nini ko condamner fato condamner bato balancer qui message que Fayulu boza faut ta Fayulu faut ta bato ba mais même ngo asuki wapi même na minute akomeko senga garantie siko garantie ngo pesa ngina maboko nani ça peut garantir pas nani mais yazo to garantie soki a chao na IDPS akomeko senga fachi garantie zoyo
eza mayele ya moyibi bato mitema mabe ezosoka toujours mabe mposa na bango ezalaki faci idps etekama or kokufa Tshisekedi mulumba totikali na minute yango na yebisa bandeko ke bozomona kabunda oyo soki kolia mbongo il faut bozala sincère mes frères touti wapi baye na mbongo kabundu zwa mbongo teka idps kabunda alobi jamais vos menaces zwa saka ya mabele ke na zwa mbongo Zoé Mogalo wana nazotanga kombo ozobanga te ngana na pouvoir qui va m'arrêter na okanga ngai moni ki okomba uzana nazali wana muto ko sete na ni bosa mibeko te mais o ngana zoloba nazo injirité nazoloba vérité na injirier mutu te na lobby Zoé nani Mogalo na Kalev nde batu baye pak Jean-Marc Kabund 16 millions mbongo ya ozo kateka 16 millions osomona mbongo ya unité 16 millions wana telefone ko paso kazi wana kanyeso ya crédit mais crédit balibite cha unité bongo ya ozo unité à 16 millions de dollars c'est 16 millions téléphone peut oza 1 million ya dollars na téléphone oyo téléphone ko paso kate intimité ko pasuka donc tala emaye kabunda boyi alobi objectif na ngai ezali ke na comme c'est IDPS na pouvoir lelo IDPS comme na pouvoir Faci comme président moto bongo ya ko trahir Félix aza président est-ce que vous voulez toujours cette histoire normale? OK yo kaso to comme cité lancer mon message na bato sur IDPS non ne faut pas être déçu biso mais ngai na tangi tout ya président tini message à lobby calmez-vous c'est moi le garant du bon fonctionnement de l'État si je trouve qu'il y a ça ne va pas je dois vous informer. Et je dois lancer un mot d'ordre. Et je dois asseoir tout. Soit disant patati patata. Et vous allez donc dissous. Donc, président lobby, tous à la l'aise, Yemoko Azali Garant. Azo mona comment les choses sont en train. Oh, ya kolinga ko respecter. Idéologie n'a été. Et puis, bateau c'est ça moko ba comprendre. Lobby, monsieur Némi a sali point de presse. Ba comprendre ni. A lobby que tous les gouverneurs bao babimi jamais beaucoup que n'habitement Félix Sekeri Chilombo boza la simanae mais président la présidence soka yebisaka ordre boy vous savez ce qui s'est passé dans l'aéroport et ça accrochage bazaki ko wele soki kabila zaki ko leka boy donc kabila na mitu azana Dubai biso tozotala makama kabila te tozana posa ya changement normalement tona posa que peuple congolais azwa papa ayena sachet ba américain nde bazo ya kotonga mboka oyo donc ba tosolo ba hinhote hinhomibi Hihomba ye papa bwaka mabanga bazo abwaki kaka mabanga lobi nzede kofi papa bwaka tokende toleka hiho donc tala batande wana bato bongo les américains bazo ya basali béton babutongi batie mabanga basali yango eloko moko durable ba américains batonga pamba te po batonga il faut bosana bango partenariat c'est ce que nous avons fait avec les américains c'est pourquoi Faci a l'équipe na Nani na Lubumbashi akenda tala comment ba société puisqu'il faut ba renouveler Jekamine ba américain ba revendre la wana ba koya na miba ba koya partout pétrole ba exploiter ngo na ba américain puisque avant pays moko yawa il faut ba na ba américain oui ba américain bazaka banani les logifs nde bato basala États-Unis d'Amérique mais tala sko États-Unis ndenge izali jif moko société moko ya jif yawa na RDC zate Jif moko soka sali société wa mbongo moke salaire ya suka $1500. Siko bato ya bongo awa, bato ya bongo soki batongi société awa. Na yebiti congolais ka kozanga musala na yebiti kolia ba congolais. Siko ba congolais boko panza na désordre. Donc voilà masolo Faci akay ko sala papa ayena sachet. Donc makambo ya ba distraction ezate. Ne vous en faites pas, vous allez inquiéter na dossier ba gouverneur. Toza la kimia, toza la poser qu'on s'imposer na bâtiment mais sauf il faut organiser au moins marche à soutien il y a soutenir action politique ya président to soutenir président na action na il y a couper c'est makasi qui était toza derrière lui malgré ba mibi wana malgré 3 personnes à mibi wana ba ko empêcher biso te que to travailler donc nous sommes déterminés nous sommes debout pour un changement total pour la paix sociale en RDC. Paix sociale, cela veut dire que à se sentir mal à l'aise. Maintenant, il faut que SRM azongi la ngona maboko. Mutu nyoso eza le soda. Président, bino na zoko ba soda ba bakisa 20000 ba bakisa bote. Papa, tango kabila zalaka, bakisa ta 100 francs. Mais président bandi nanu budget zate, mpe gouvernement zate. Est-ce que beaucoup se prendre moto boité ba soda?
On a Benji un peu, Baba qui c'est? Benji, bah ici bango boy. Indien yonso kalamingi te loi izoya. Na salaire limite à salaire. Ceux qui va quitter, qu'on fout à mon $400 chaque fin du mois, bah comment tu vas boutique na bango basaline, bazong. Donc tous à déterminer, merci. En tout cas, tous les combattants, je suis au cœur avec vous. En tout cas, bah on déconnanga nyos balanda kangai. Puisque président Azamoko Fachi oito sali que les lois comme président, yona no boya Fachi. Na États-Unis ba beti nzembo ya l'hymne national. Debout congolais. Et yemba mi na bang pays anglophone. Non, depuis mokile bande 40 ans après. Ba yembi ba beteli Fachi coup de canon 21 coup de canon. États-Unis ningani. Mai kuna bambisi ba panzana en désordre. Bon yona no boya Fachi. Yonani oboya Fachi. Ayo ya kotenga wo ngai fayul. Ba américain ba lobby likambu ya vérité désir na bu ya. Bakundi yango. OK, Merci beaucoup mon numéro 1, mon numéro c'est plus 243 97 047 45 58 plus 243 97 047 45 58. C'est ça le numéro de WhatsApp. Donc même mon sous au benga 082 19 61 972. Toujours mon numéro. Donc ndenge tozawa Fachi nde mokonzi. Tozo travailler tokotika nzelate bami bibaleka. Donc président na minito aye na frappe et puis Fachi frappe encore. Azokanga ba tête. Ba ministre nyonso ba komiko bomba mitoka. Papa, yo sera mis tout au sambwa, au sam. Donc, bah comme bah yo déjà question et yo connaît pas Fachi. Fachi a lobby déboulonnage. Na kena wezi maman bah comme papa. Yo ebi Fachi a lobby déboulonnage. Toko déboulonner bango en des. Merci beaucoup, merci. Bah on va tout ça qui na yo kassambo qui sambo sentir que wana yo kassambo lobby DPS. Merci à toi. Je dis merci à Anne qui derrière la caméra. Pourquoi pas mon papa Jean Pourrier, merci. Je dis merci à Lévi Kadogo Soumona Carmen Aladjo. Ils avaient grâce à Lévi Kadogo. Quant à moi Carmen Aladjo, on se voit à la prochaine numéro. Bye.